Ndeko mwana mama, yo oyo lulabo kolongono ya nzoto. Iyo ndio lingi yo vandisa nzoto kolongono. Voici un produit naturel. Maxi bien-être. Produit à base de plantes naturelles. Restaure dysfonctionnement l'érectile de l'homme et redonne à votre corps l'harmonie et la santé. Bonna bonzinga ya nzoto nanga. Bonna bokolongono ya nzoto nangai. Nga. Naponi nanga, Maxi Bien-être. Maxi Bien-être en vente partout dans le monde. Vous habitez Kinshasa, vous habitez Belgique, vous habitez la France, vous habitez l'Amérique, vous habitez l'Irlande. Vous voulez consommer Maxi, appelez-nous au numéro qui défile au bas de cet écran. Bandeko, merci Nandenge Bosui Libaku ya Kozala. Connecté sur www.congomillennium pendant l'anda émission Nabino qui une réalité. Na présentation, Ezabonga Balbini Wissi, Nasima Kamera, Toza na Bello Belkam. Et l'élan la Katia, émission Nabiso qui une réalité. Tokosolana bana oba bengi ba fazer na kati na mission na biso bo comprendre pourquoi est-ce que baza sur la ri ba ngomonde ba ko développer to retour na mo comme ko question de ba pe biso piano. Bonjour eh comment on a debu tele ma eh comment on a jojo lo ba makasi comment on a jojo oza age 9 ans on a 9 ans bonjour eh. Bonjour. Comment la on a? Timo. On a Ashley. Onza. Bonjour. Bonjour. Lelo Gabi. 13 ans. Ok, merci. Et on va vous dire que combo la bango pe ba âge. Si quand on retourne avant ba question, bon moi va répondre pourquoi est-ce que baza la Kalibanda. Et yon deux amours mkolo, okoko et bisabito, bosa la nini la Libanda. Ngana bimana nda kuna biso. Pona papa kufa, mama kienda mwela. Mwasa nukwa linga ngata, pona bimina ndako. Ya hunde o bima ndako? Eh. Ya yo bima ndako pona ni? Ngayi. Ngayi ndi mama bisa nobe damu, baba bisa kufa, mwa mwa kima. Yo mwa kima na ndako? Ya yo bima ndako pona ni? Poka ni febu nga kiyami, mwa mwa yusho. Ate nga ndo kuna bisa wafandi singali. Abando mama bisa simbelinga fimba abando bet abando beta ngai abando beta ngai apeta mini frame nani apona na kepata mosai bisa pona kimi bamono bande ko balandi eza pena pasi likolo ya mini frame e mona kima naenda ku ko ba beta ye mais esi ko la tete do continue na série ya ba question na biso to tu na bango pe lisutu ya ya de bovanda libanda awa. Mambo nini ya mabe uko kutana nao? Na kama mabe to kutana nao ya ebele aksida banyuma ya misupe wa kufa ba misupe wa kufa na trai ba misupe wa soli kufu bima siko bo liya kandeye nini? Bo senga kaka ubiya bo sangisambongo bino mo vrema bo la ndipe bo liya to senga ka so to sili so senga kwe sombongo ya te bine bele to sombongo wa badilamba to kesanta. Ce qui est le mouvement à yéko proposé, bino vos onganda pour bon dima? Le pont? Ok, bandeko balandi, tozo ko baka en émission na biso et zapasi, komo na banda ya age, ou na ba condition pour vivre en ango, bando bi ba conséquence ni ba zoka ba accident, ba makambo na ndenge na ndenge, kolien na bango, eza na ba difficulté makasi. Eza ba difficulté makasi, tozo ko ba toujours na kati na émission na biso ki une réalité, tozo ko avancer vers la fin, et ya ya, yebi sa biso, moi, lido ba yasu kanaba tunyon, so ba olanda biso, kozala ana kino na libanda ya mboka na bakonzi ya mboka bo senga nini to senga to senga to senga mboke koma bien pona bino nde bo ba fazer nde bo za libanda bo senga nini na bato ya mitema malamu bo olanda bino la bakonzi ya mboka bo senga nini to senga baka nga baboti na biso bazongisa biso banda. Aka nga baboti na bino bazong se bino banda kuya yo sengini. Mwande, mwana wazong banda kunde.
www.congomillennium.com. Tout le monde a une émission et Zalikoya.